azaki mobile na ye soki mwasi na ye ki lesbienne na bango jamais ko même na réseaux sociaux po malgré tout bola mota moko ezala te ba comédien na ba comédien ba kusi ba kuma ba peli miso ba lesbienne yozo puye nango basala na bango yango kasi mimi asali yango te mimi alieka ndembongo oyeba mettre ne basala te aolioka ndembongo alioka ndembongo mais yo seki video ndo ozwa te mimi azali malamu te pa na ye poto yo uzoma mbongo na so ba parents na bato babimisa mbongo na bango so bateka 2000 pounds na bango batinda na poto ozo otindela comédienne awa tieni na kati ese mimi abenga bango na bapotindela bokotela na chambre na ofongola soki zwa kende na western tela mbongo te. Très heureux de vous savoir si nombreux et branchés sur DRC News TV et bienvenue dans votre émission Star Show. Merci pour votre fidélité sans cesse renouvelée sur DRC News TV et merci Nabino Batouza pour continuer toujours à s'abonner et s'abonner, s'abonner massivement. On a cinq abonnés exercices Zakara Moko. Tant qu'on saute l'émission, au liker, au commenter, au partager et au s'abonner et au salabiso bien. Et au salabiso vraiment bien et na pesi mbote na ye moko babi likolo nzambe na se junior amanja les demi-dié papa social na peso ba mbote place aux ali pourquoi pas toi la reine mère babi la reine mère Edouche Ikolo Amba la sublime mon ami il y a de longues dates en tout cas na peso ba mbote place aux ali Sabrina Kazé le cœur du chef babi à bientôt madame to peso pe ba mbote place aux ali et bobo s'abonner émission na bino yango bolingaka talaka lembingazor de la presse Clark Nzunza et la bino information assir il y a solo comme on dit toujours l'actualité nous oblige. Aujourd'hui j'ai le réel plaisir yambila bino yaza son parti à représenter awa c'est un concert, elle s'appelle Nadège Bouteille la combattante l'android de la presse ensemble na yeto meka kosola makamizo circuler les réseaux sociaux talaka yeso ka yese ke makambo ezali elle dit ça déjà profongola biso to yamba invité na biso mokolo lelo Nadège Bouteille, la combattante. Bonjour Star. Bonjour l'ambingazor de la presse. Clark Nzunzu. Bonne santé. Oui, qui m'est par la grâce de Dieu. Tu vivre à Ngolu, tu forcer car viens au Kabongo. Merci balobi via ngoka bongo to vivre na ngolu toujours calcul ya nzambe likula bana nae na pesi mbote na Stilas Brown Musasa na pesi mbote place aux ali les boss Willy Kamenga babi prêtre aka moko Willy Kamenga na pesi ba mbote place aux ali Nadège Bouteille la combattante l'android de la presse comme on dit toujours l'actualité nous oblige to betano li solo zo circuler et na vidéo moto moni concert na biso Karine Mokonzi la baronne a publié obina alati babobenga ngoni babodi wa mike awa libubu no so libanda approuvé bino batu oyo boloba ki azana zemité la kisi no ba photo échographique aza vraiment na zemi na bi tongo tala ki vidéo ana et ça la que non ndenge. Merci Clark Nzunzu frère to lobango Karine azamo sto mo mbaya moi voilà. Moi si, on a droit aux oisemi, on a droit, peu importe l'identité, peu importe mon nyonso, on a droit à l'ingaye. Mon nyonso à l'obapo naye, nyonso yemo pas salaka, peu importe. Azano moi si, on a droit à l'ingaye, on a droit à mobile, à peine droit aux oisemi. Donc tu m'entends dire mon te biso nyonso, neti nga pe na nzimara na ngate. Que pour poster la ngobe émission. Kana ngai na boya parce que o alboso na tanto monaka. Zemi biso toza ba mama to boti. Zem daso comme na niveau wana. Ba symptôme mo boezade na libumu yezala kité. Mettons azo continuer ko prouver biso et surtout que yaza poto biso toza. To continuer ko tia temendeni. Aza moi si so fois zoazemi
azo présentant parce que batembe pe leki trop babiso to ndo tia batembe yango azo continuer ko présenter zemi na ye po amsu balo ba mi bomba bona boye zana discrétion bomba mwana bona bo mais azo continuer ko sala parce que ya zana youtubers de fois là ça va tout que mambo quand c'est ça yango te ceux qui peneza zemi ya solo azana droit ya kozwa zemi et puis to photo pe sera nzambe merci po pa nzambe lo eza impossible ezate rien n'était possible à dire donc nzambe akotala ke okomi atana 48 ans, tu as 2 ans ménopause. Pas aux UPZ. Et ça là, non? Et ça a plaisir de changer parce qu'il faut que les amitiés sont comme ça. Zola ta soki nini o ba obenga wana zola ta biloko wana melona moni na dash moi malo changer. Malo bezo ke na changer comme malem. Toi ba tout. Rabi kanda changer. Tu toi ba rabi te. Toi ba rabi te donc tant moni ninga moi c'est donc continue ko prouver biso ti suka. Quelque soit alinga pe bezango. Tina ba niveau. Ba papa échographie wana. To continue ka otia tembe. Ce qui est pena zemi solo photo comme ça non nzambe premièrement photo comme ça nzambe to féliciter pe mon baleo a commissaire na niveau wana koza pena Karine Mokonzi pe hotel biso tu réputation zango ya malonga CV kitoko mais ota mutu so mona ka a mo ka sonde ni mais a signé Karine Mokonzi o pa femme bal musu ba banga kata na musika mais il a signé il peut comme si na niveau azem faut te féliciter to comme ça penzambe est-ce que Nadège Beauté o répondre biso bien est-ce que ezalaka il fait que aleka la kisabiso aleka la kisabiso ka libumu mona ngo kaka wana pena pona wana ngana zaki nango contre yango en tout cas na sepela na ngana ngote na zaki vraiment contre yango ngana ebike bandeko na biso pe baza ba poto wana o profiter o pesa mbote na Lisi Nzonzo la combattante femme forte Lisi Nzonzo na o profiter o pesa ba mbote tangu wana copine nga azaka na zemi azana Belgique toyebaka te ngasi ona yango timbe bia bato poto basala bon soki aboti ndako mozo asko ba photo ne akangaki na zemi au plus on ko ngana bi na bisimba moko semeki na belle sœur ne Nisha mandanga ma copine na bisi na bi Lisi aboti yekuta bombelenga ngana ese Lisi aboti bi oh yo ebinde na bi oh réseaux sociaux ezala bon Lisi azana zemi publier zemi nenga publier zemi c'est que aboti moni yango pe biso parfois tendance et pas Karine Mokonzi mais tellement zaneka la reine des bestes te abeti yango kamba avant oh biso to nga ena moneka zemi Karine zemi na bia c'est ka boti njoka nde ye nano aboti te azola sa no pene evolution ya zemi ndenge ezokende ezolo mami to moni moura de la presse le bizalo kuta to moni Raissa pa le bizalo kuta donc c'est que lelo na utomona les jumeaux masqués na pesi nombote bango pe ba confirmer ka ezalo kuta ba tel biso ba biloko ngo ba zemi ngwana ya ba sorti nyonso na open sala ka ligne so pena zemi komi na niveau ne komaki pona prouver biso ke ya liboso ala taki ya mabe ba tiango pe ya liboso wana ona la tel liboso wana eza pris na C on se compte bater lelo eza pena na ligne ndenge sala ka ligne pena ya moi ça zemi so zemi comme na ba 8 mois ndenge sala ka ligne na libumu et puis na moi quelque vergeture wana zemi de batia ba prix nyonso so tozaka na ba doute mais pona ngai na odouter na ngai susu te soka za na zemi gloire à Dieu et félicitations à papa Yves parce que pour il y a vidéo auto monument qui on a ba détail la kiso na tatouage o ezalaka na azana ngwala kiso wango parce que manika zoloba basé mango to mona tatouage te mais caméra ebenda ki to monument tatouage wana yango kasi place to kenda ko ma convaincu yango na biso watu atembe place na nde kende ote ya biso malem merci beaucoup nga comme on dit pour clôturer sujet na conseil ko pesa Karine Mokonzi pour azape collègue na yo ko ebisa ini nga pona ngai Karine Mokonzi malgré yo kana ete mais azaka même mutu ne déjà bimise mambo azem na YouTube a supporter nyonso ya na lokuta na songa utu soye nengena samba isute dana bimisa ki yango so eza solo o etikali bino boloba etali nga isute nga na ozela ka ande mwana nga metema ezo conseiller ko la sabso ba série nyonso so comme na 4e épisode kwa film Muyombe gauche to tala kaka isika esuka tina maternité amema biso kaka mais pona nga fallait à garder nanu mwana comprendre po to na biso batu to ebani bilongi mais mitema to ebani te parfois ne to loba boye mitema biso to loba biso ka to loba parce que biso to zana na barando ya grave wana te mais il y a des bateaux sous ya zamba on a barando za tina kati ya mutema donc rien qu'on a péché bango ba tout tapé moi na za kati ya to garder quand même am ya mwana wana parce que belé na miso so matina mangenge ngoke pa mama olangi
OK partout na ba église okuta muto so bato bele ba olela pona bana sikoyo innocent maman koti maman na bakando mona na bota mte daba ndio finga Henrietta ngo na bota mte daba fingi e okuna finga ke dikosi ne moi no abota mite tala niveau comme si bébé o no abota mite Angela bato nzambe omoni ta nzambe asali yo grâce malgré osa bongo eno za témoignage pona nzambe nanu pona mona ba commentaire mususu bato ba okumisa nzambe bato ba oloba boye eza no témoignage pona nzambe mais yo memango siko na ndenge na yo or c'est pas bien fallait na ko garder nanu mwana ba ba tchaki tembe fallait ba otikisa bango ba zela ti mwana nga botama mais biso to tala ka série pona nga place wana nde asala mabe ya ko continuer ko la biso série wana afima Jésus ou te sila ba écrit pe matin bo poya tiano atiano ata fin ou bien comment suivre to continuer épisode sima ni yango ekangai fa batela no mwana et puis pona papa Ivi malgré oza mobali ba félicitations na yo ndongo longi no Karine Mokonzi pour Karine Mokonzi malgré tant comme na mobali on sentir différence pour moi que mobali a na pouvoir et pas moi ça ngato za ndenge nini so zu mobali surtout so lingi mobali wana oyo kai a diminuer mwanda moi ba pétage ne mke banjo diminuer continuer toujours na ensemble sala et puis babilo mususu pe comme mama na sentiment na été babilo mususu pe o tiepe qui m'a cassé nyonso pena qui mobilité nyonso rigueur kaka o tiango a changer malembe parce que bolingo déjà ezali pour ko signer moi sur Karine Mokonzi ozuna ba kombano na famille na yo na ba ami na mambo belé mais quand même to féliciter pour Aza Mobile a réussir pas continuer ko réussir. Donc c'est ça. Merci beaucoup. Le message est vraiment passé. Na série comme la yemokola baron Karine Mokonzi, la combattante, l'android de la presse a passé au conseil. En tout cas, ozwa ngobalabi ya malamu to copier ya mabe to boakak. Stéphane Mouela, mon ami depuis Turquie, n'a pas so mbote. Rossi Bluetooth le nécessaire. Rossi Bluetooth. Mettre soin. Rossi Bluetooth le nécessaire. Comment appelle-on? Pardon, Kamad. Quand ça a numéro 40. Tonton Roro, en tout cas, Rossi Bluetooth ya yo angwana. Merci Nadège Botei to le ka to kino na ngambo obisu na banto beta na mwanzo to na nzoto ba artiste comédien. Il est qui quelques jours ba voice moro ya ndeko na biso Mimika Bongo o a sepesa biso artiste comédienne ba bebani na lesbienne na ye ndenge message yango ekomeli biso ba bebani na lesbienne na ye ale lesbienne azu ba voice ya Mimi nda tindela kae bongo na bongo a publier yango et tout le monde qui sepesa ki moi silence et après tout le monde Mimi ayo koleka pona koloba ke a ignorer ngo lobi ke yena na fi yango lova balingana te ya soki ka lokwa leki ne mwasi ba solo la kaneza la ka kotinda ba mbongo ndenge ya soki fan mais ba message o ya publier za ki ke Mimi ya bi asala ka erreur azotinda ya mobali na ye ne comme pas ya ifi wana lova ngo na ebite analyse no ko sala par rapport ya mambo wana ngai na nyonso na kondana ka bato ba yala na réseaux sociaux. Bon, tu es bien noté, pour notre combat superstar. Nga na ebite quelque soit na komina muto to zakine bonjour ndeni quelque soit sanga mabendeni na koya na réseaux société. Nga pena pona wana na konda na ba quelque soit Mimi azaki mobile na yeso ki mwasi na ye ki lesbienne na bango. Jamais ko mema na réseaux sociaux. Pour malgré tout bola mota mo ezalate. Ngilo ekamsanga yango na tonto zaka ba camarade boy. Malgré na ko bimiselo lo mo boy na petelo mabe mais ozonga ka il faut tout na non na les gens azaki tena moi lila mu mote Mimi azaye malamu te pa na ye poto yo uzo mbongo na so ba parents na ba bimisa mbongo na bango so bateka 2000 pounds na bango batindo na poto ozo otindela comédienne awa tieni na kati ese Mimi abenga bango na ba botindela bokotela na chambre na ofongola soki zwa kende na western tela mbongo te atina ko au nom de l'amour wana kaka ko jamais ko publier muninga bongo quelque soit eza solo nga jamais na ko koma niveau wana pona wana nga na konene ka lova ngo wana amo amukete ya za poto na kato te ba lova nga siliki parce que a dépassera pona Mimi a so patinda ke ba mbongo asenga ke vidéo mo ya azala à moitié nule Mimi aboyi yango ese flamme ya lingali ya Mimi na 24 oh ya tindaka Mimi atindaka tindele mbongo te oh wala pena zunga peso occasion bon ekutane linga na olia na mbongo video ozwa na ote yo amwasinga mwaso sana ngani
mimi amukolo aboti bana ile mso aluka mwa ata mo tatane mo boya longole ata ya obali atane babali renate ale yo mo so elanga mini mo abia na ndeni mbongo akolia me video nda otinda te ya mi osali bio la se ko a maîtresse moi peno la se ko a maîtresse penza opuye na opuye ba ndete balobaka ba comédien na ba comédien ba kusi ba kuma ba peli miso ba lesbe yozo opuye na ngo basana bango ngo kasi mimi asali yango te mimi alieka ndembongo oyebi maître ne basala te aolia okande mbongo alia okande mbongo me yo seki video ndo ozwa te ato tielonga maolia te to pesa 7e bagarre raison na mambo alobaka biki ba fille théâtre belé ba sa bango ba lesbienne ba garçon belé ba ngana pesa kana ngai raison mais za bango nyonso te kana ba ke belé la majorité mais za bango nyonso te net loro mimika bongo asali bato amona ka ki asali mabe mais o afieli otu yo ena ide ke fan esala na opso to za fan musu ya mibali ozue ka fan viena ngai nani boko mosola ide na ye intention na yenga na ebite ngana zio fan pe muninga na mwasi pe leki ya zoke lokwa petite sœur titi njo ne ko mo rezo ma mususu o tinela bambo maga na obenga to benga na ba bebe nga benga ko bebe yo mbali nga bebe mimi akopa ke mwana ya na ide ke lokola alianga na ko lesbienne na ye sa vanga na meme bongo me na oliembo e ko maga na pona tinda video na opesa te na perdre siko ya na ona réseaux sociaux poani do to ko za ba fante azui mibali bana poto aluka mibali na poto aluka pe mibali ba comédien o ba otula baluka basi ya poto aluka bango atika mo amwasa bato yalingaka lie na veka wana maîtresse mimika bongo maîtresse donc Nadège Beauté asepeli na yango wana pe aseleki maîtresse bo yalinga lie ndeni mais mona bato mbongo neke batindaki ete fa lukso za posa mobali aluka mobali ya mobali bazebele même na Kishad même na Porto place ça même à Kishasa mibali ya mibali oh non ba baby te bazebele tema za posa o dépenser mbongo isale mukusa aza mona te tema za posa o dépenser aluka mobali ya mobali azo yata dans le néant anda ko boko le mbongo apesa mimika bon so azo yata mo mbali le mo boy ata na mwanda kute ata na mo chemise malonga te anjo bongisa ye mobala no zala ako yalinga zala baza ele fidèle aza fidèle Nadège moi c'est ce que mimi pas l'accès que ya maîtresse analyse onga na sala ki na moni à propos ya mambo ya Mimi na Lovango na moni artiste comédie to moni bango ba sesembe émission ba soutenir ma Mimi ki asali bien bonde mbaza même avis que yo mais surtout son isima to mona ki vidéo mo ote ko circuler awa ya to mona ki na vidéo ezolo ba ke grâce luzolo ya artiste comédien abimaka na Ronel Kosi artiste comédien Ronel abimaka na président Omari abimaka susuna ada ilunga mena mona makamon nike ba komli ba betango karaba lobelango ba lobela mango te mais Mimi na moni ba artiste ma ba yeli yango pourquoi o wana ba tabeta ko kara sika na mais la ki mais solo makasi te moni neti likamusunde ezala fo tala bato neti ba biso to za biso mafu ngali kama bon so komelinga yo avosala analyse o tu na ngati bote hypotion mamuto yo kezande nini ngana ko explique te clair que ça boye ça va ngana ole yo ko zosko o ngana lobby yondo mais lem su ba ronela neza ki batuna bango boye te tika te sala boye yo bike ba miso musu to riskaka to ko sa ba analyse musu na kombo mutu ala pa balukel bino eza bokotele ete Mimi ka bon za ane ouvrable ya za ane transparente lem su explique ki batu que ça boye batu nya ça va biso to leka ba émission boleka bango ba ozoka maloba ya Mimi yango mon ba okotele yango po mon batu ba olobelango ya bango ane kunda mile msusu ba boya ki ba tombola ngo boya ke tombola boya comme la police wo sa émission boy mukama te omonte le simba te Mimi ka bonga fongoli yango da tiki bino pena ko tombo faire bo sala ngo ne bo mona par rapport à ce que analyse net ngana so na été na ye na mona ki ma na boya ko kipango yo ta collègue na ngatango yo lukanga to sala ngo na lobby par rapport à analyse ngana monike Mimi azana torte yo réclamer bon ce qu'on a sani ko na ngo ko to sa net ndeni oh liko na to yo réclamer bon to ba sa net ndeni Mimi asanza mbongo to sandeni pona nga Mimi parce que anda wanga nya sel peka bien ya ero ngana onzima tie do mona catalogue spena comme na ba pay tambi ngana onzima te do ngana identité mutu ero obimisa wande sava mais ato tindaki ngai na ko pousser ba raison na ngana boye kiloko wana yo senga video ndeni oh mutu aka mutu na otindo video lolo no de l'amour quand on a réseaux sociaux on peut poser vidéo nanga au publier yango
Merci Nadège Beauté. En tout cas, vous répondre à biso bien. To comme na biso moi ko chité, moi muké déjà. Nadège to beta lisolo to moni pe Zaire et peli moto. To mona ki Te biso to zonga vraiment. To mona ki ndeko na biso artiste et musicien Fally Ipupa ça la ki émission. Selon yé Robert concert na stade de Marty le 29. À lobby hier à cause ça la plus que oh ba vienne ba salaki mais tout monde à propos émission wana et betu ba polémique ma casse entre hier na ba kulutu na ya wenge comme pito pas le balo ba local Fally azo lokwa kitisa bango lokwa Fally alinga sala soki ndenge nini parce que plus que nini yango ya linga sala po bomba tondi stade na monete ba tondi libanda na kasiko plus que nini so ya linga sala bato ba koma tina paye di pep donc beta na stade mais bato ba keti na paye di pep au plus que nini yango suya ngasa stade déjà tondaki na biso tokenda été stade tondaki bato biso bafani ti libanda soye plus que yango comme ça bato ti wapi tina wileri oh lika moi simple eza stade na biso biso pe bato linga musique toroya na biso kandi bato bakendaki ya wenge tozi ya pe le 29 octobre yango ba biso torataki occasion ya kende ya le 30 juin na banga na nga pamba okay na ngana zana nga bia biso tokoka etufumate na banga na bi ne biso bato baoza belebele na ngana créer ka kwena nga na banga na nga pamba ne na rate ya wenge le 29 mois na zanga na nga écoute na ngope susu mwa na nga anniversaire le 27 octobre le biso na fête te na ko fête na stade siko yo lobaka ke orosala pe lokola bango ekosimba na ngope parce que ba fai na ope baza ba fai na ope te ba ko ya pe ka batela échec na yo. Et puis bateau barataki ya wenge bako yaka do ba congolais ba ba vivre mais plus que ce que plus quand on yo lobi plus que bato ba otona na stade obeti suna ale oxangsne pe di peuple bato tina wileri comme le quoi ndeti bato musu ba lobe comme le quoi ndeti de moi de camera boyer pour tout le monde quand tout le monde a fallu pour tout le monde esika outi parce que son père a bien ko soutenir comme le quoi babi que ko faire boya ki ko soutenir wenge balinga ki ba déstabiliser concert wane comme ko soutenir wenge te ba émission ezali ko faire zo ba ye pasaki fan yo non zo sapeka bato to répondre ka bato ko faire boya ko soutenir wenge te parfois ka teke émission ko faire ba ki azaki fan ya wenge siko moi ne moko so nga sala ngo boya soutenir ye comment mabende kaka ngande ka mona plus que wana nde yango ne na boyi na ngango moni parfois nde yango ne bato bamona bia osala plus que wenge osala nini nde stade yango za combien niveau bino bokenda ba match siko baksa musuli kolo esimba te osala na ye kaka robeta na ye bato bakoya pe bele bawayo pe bakosensibiliser bato baoya bafani ya quartier la te bakoya ba ennemi na ye bakoya bato nyonso bakoya na bazola vivre barouta batiangu baoya de à 5h to 3h de baoza bato ya kolala bakolala po ba comparer kaka ba jiji baozala na kaka po ngana zaki na o wenge na kepeka po na tala na boyi mutabetela nga li solo bakoya akosa ne play parce que plus que on a de créer problème parce que plus que liko na ngonini wenge batonse libanda batonse na kati tala bato ne batelenga ne babiye tala play milongo de tikali siko ye plus kango bato bakoma abeta conseil mususu ka podium mana moko za kati stade yango na kana paye di peuple yango peka na plus que oya lobby tam mususu na savoir faire na yembeli na ye na ko présenter na lesko ye moko ba onsko yembeli ya bato so bazaye combien 4x4 bele wana obike ba fan ya ba nani bazaki wana Blaise Bula za ba fan na ya ba famille na ye ba yaki bato baye pona Blaise Bula bato baye pona faire pona plutôt JBM Piana baye pona Wera baye pona Didier Masela baye pona ale bato wana nyonso yesko ye moko alors baka ke ya osala na ye robeta na ye roleka nango pe bien. Merci Nadège Beauté. Moi loko moi yelinga popoka ya journée le 30 juin les gars qui na concert polémique mususu ebotamaki na concert wana tango babengaki héritier Gogan moto na tembe na pese ba mbote pasa zali akomi ba pese kombo ya le dernier fils tandis que tobi que le dernier fils a winge ezaki bongo faire gola tango babengaki bongo eboti sous polémique entre ba Gaulois na batamenzo mais to mona et que les biens est-ce que Isaïe a fait ba bengeka kombo wana ba benga faire gola na ouais faire papa vert comment le quoi batie croix le quoi kufa ya okunga ma ouais mais c'était pas vraiment bien
biso toyebi faire egola yenda za dernier fils ya wenge muzika quelque soit zate kutu ndenga za kite wana fallait kutu baloba ta mopo na ye ba encourager esika azali ba amona ke oui ba papa ba yaya nanga na kenda kana bango na zana bango absence nanga et manquer bango vraiment mais bango bazui yango ba tie héritier le quoi effacer tableau de a effacer faire donc eza vraiment bien te wana penanga pe salenga bien te salenga bien te héritier papa na ende muto asala reka bongo. Comprendre. Héritier, papa n'a pas. Donc, Ranson, ça a toujours à valoriser héritier comme ça s'appelle héritier Nicolo. Donc, c'est ça. Merci Nadège Beauté, la combattante, l'android de la presse. En tout cas, comme nous avons vraiment cochité, on a évité bateau bazwa libako ya Hollanda yo. Okoyebisa na bango nini votre monde de la fin na quelques salutations na ba fan na yo na bateau balingara yo. Bateau bazwa l'occasion ya Hollanda biso na Amanja TV. DRC News. Pourquoi ma chaîne balé? Eh, bois ma casse. Vraiment na DRC News. Nadège Beauté nazana na linga bino mingi to sala musala rapona bino. Mais lo balanga o elezeye alimbisa ngai. Donc c'est ça to linga ka to zande clair. Net ngai za ndenge nanga kani na za bonde peka na zala. Donc question ki likamuna ko mitu salon te tango ya tu nanga. Na lo bakali kamdeza. Na tor nanga. La raison nanga yonga bonde nazala donc ba opena na choqué bon quelque part bolimbisanga c'est ça donc on appelle si bon bote mingi na bato so balinganga Nadège Beauté toza anda kuna biso ka nde omonenga na manja ndepe toza isika Clark Nzunzu azali le mbingazo donc ngape nazala ka wana donc so benga ta nazaya kolemba ngamo kuna osala te ngamo no osala te pona za baba souci na ngama na ngam susu donc mais ya benginga malgré na telemika na makasi mbite na quand même qu'on répondre à l'invitation ya muninga. Donc voilà, merci na boss na biso Junior Amanja na confiance aux opesa Clark Nzunzu azakuna azakotoyo et voilà donc merci na abonné nyonso ya DRC News na fidélité donc ba misu na bike ba s'abonner kuna ba s'abonner pe awa donc merci na fidélité na bino et puis confiance pour bebike am sale ma bien. Merci na bato nyonso balinga ngai donc moi autant ba kombo ezate baleki ebele MG Omomoki yo fona peso ka mbote papa batema mwana nanga MG Omomoki J-Boss Kalombo mon frère donc ba mbote na bino ebele na bosse télé international d'où les Lutunu donc on est ensemble merci Nadège pour notre invitation à biso merci na bino noso bozaki branché Rolanda Lembingazo de la presse fils à papa Clark Nzunzu na pesi bino ba merci belé na pesi mbote na ye moko la sibimi ikolo amba Edouche mon ami Chloé Mafuta te homogène en tout cas la linga ko ya tina MFT mobima en tout cas je vous aime je vous adore ba massa na kati Gloria Musamba Yolande Monganda Sergine Nganzele Miramondo en tout cas bozala Musafiri Darel Weng en tout cas on a l'ingarabino ya tina le boss Willy Kamenga babi boss aka moko le boss Willy Kamenga na peso bambote place aux Ali sans oublier Stéphane Mouela depuis Turquie na bossa nyoté na pesi bino vraiment bambote merci de bozaki vraiment branché et là je vous dis au revoir et t'écoutez dans prochain numéro merci bye bye